ngambu ya Ekwatori, Noru Bangi, Sido Bangi, Mbandaka, wawezi kabisa kusikia kitu gani kuna pitikana upande wa gereza ya Makala. Aksanti Astrid Okongo, tu salibe au kati ya Lopango, tu pelo bala ya Boroko Nene, ya Makala Lolenge, na bisa kibino ngonjo iti kore kaete tozali kozela biso banso bazuzi bae bazali na moto molo na tina li kambolie bilili bozo kolanda wana soko moni kiti zali polele etel siete tozali kozela boye babango nzoka basambeli ya bato basimba miepa ina bazuzi baike basili kokoma ndeko wana omoni na etandweke azali bongo musambeli ya mwana mboka Jano Mwima mbongo kiti wane zali ya bazuzi bae bazali na mpifo ya bokambi likita moko mwalelo boyebe te Republi Demokrati di Kongo zali oleko ya kotombola misani itali bosembo ukati ya buku likonzimo beko wa RDC na tikele ya yambo ya mubu kotoko kamali bwa tuku motoba tope depi 1960 kotoko kamaribwa tuku motoba ekolo ya biso na ndelo ya mabele na yango ezali ekolo eye eze kotosa makoki ma moto to pe etat de droit botosi bwa makoki ma moto botambolaka nzela yoko na mobeko mobeko mwango mozali lokola mokaba te oyo esimbi botosi bwa makoki ma moto boto simei bo pesami pifo yango ezalo kati ya bazuzi na kopesa pe mwanto lipo te oza kolanda oye baite kati ya mabele ma bazuzi bango baza na mobeko mobeko etambusaka ekolo mobeko eza lokola motuka momo kotambusa ekolo moto nyonso asengela koyingela kati ya motuka mpona kotambola kokende sika songolo pakala pe moto nyonso azali na ndingisa ya kolanda mobeko kolanda mobeko ezali kotosa mobeko soko okangi likambo na moninga osaleli otosi mobeko tika na talisa mwa moke ezala na bayebanso bazali na efandelo ya bango mbula matere epesi mobeko kasi otambo libanda mobeko yeba ete oza kokende nzela eye mobeko ekokanga yo nabaki ete moto te akoyekoo bayebi mobeko te mobeko biso banso toyebi yango malamu malamu esengai totambola na kolandaka ndenge mobeko moza kosenga biso payote boza komona wana efandi malamu malamu ezali esika eye tozwami okati ya Boroko Nene ya Makala lolenge bandeko baike bazali kolanda biso ezala mbela okati ya lokolo ya mondele bandeko bazwa bisika na bisika bazali bango banso o radio television so congolaise na nzela bilili biye Maxime Andrukwa pe Jel Kiakiadi bazali kotalisa biso momoni wana ezali Sami Jamal Sami Jamal azali kolo kopani babengi Samibo Esperel nde kompani ya ye endimaki bobembani boye na Republi Demokrati di Congo na tina ya botongi mandako mandako tobengi prefabrike kasi na mutu mwa misoro milioni tuku mitano na sambo na nambu ya badolare americaine ezalaki motango na misoro mie milongo banaki mpona kotonga pe na ndako nkotoko nkama itano mandako maye mazalaki masuka te pamba te na likaniseli nzenga lya mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alingi ete ebikeli ya banaekolo Congo Démocratique ezwa mbongo wana yango ezala ebikeli ya mampinga ezala ebikeli ya bapulusu mandako matongama bala na mpongi malamu bazali na esika malamu elongo bani wana ezala kati ya linaka lya mokambi ekolo
et témoin que le Congo démocratique n'a pas son bon wana et mon samokati ya et bikeliae topé vie sociale. Manda kuma imazaki okati ya likani silinzenga la mukambe kolo mbula matare kolo singeli kolandela yango kobimisa misoro po ete misala miso mito ngano soko na kolo ba mobeko na moni kuna jere diakia diakola kisa buku ya mobeko na Maxime Andro kwa mobeko isa mobeko na soko bete manda kuma ima singeli matongama po ete mampinga ma ekolo abiso na pe mwoko la pulusu baza ne bikele la mokati ya bango lolenge ngula matari echaki maboko ya bobembani na kopani Sami Bo ya ndeko Sami Jamal misolo mibimaki tolanda kibiso baso lolenge bosambisi obolekaki awa mbala itano lolenge motuna motuna maki epai na Sami Jamal ozwaki misolo okwaki misolo ya ekolo iyo akwaki yango pour mon sang mabosali na ko sa mosala abandi ko pesa olenge misala mia za ko sala abete na tongi mandako nkama ibalezo mina mitano kuna na lobala la kacha nilele ngo bya mosala biike bizwami bipai na mabongo basengeli kokoma ezala oya matadi yengumba matadi zomo kati tuka Congo Central Eza e ya ngumba Bukavu tokoka tetuka Sud Kivu Eza la ya ngumba Mbujimayi tofando kati tetuka Kasai Oriental tobosani te akana ngakuno kati tetuka ya Kasai Central Eza kingala ya botongi pena mandako okati tetuka yoko na yoko o ngumba yoko na yoko mandako kama isatu mandako maye mazali okati ya linaka la mukambi kolo na kuyoka mela maraitano eye bazuzi bazalaki ao na basambeli ya bango motamota talisaki lolenge misala misale maki ngambo ya ye basambeli baye bazwaki maloba mingi penza omiazomi na moko sanza motoba likita maraitano tozalaki ao bazuzi bazalaki na maloba te maso mazalaki bepai na basambeli babango basambeli bazwaki maloba moto na moto atalisi mpo na ntina moto wa ye wangai moto na mosala moye esengelaki asala asalaki yango ezala ngambo ya moto esengeli kokende kozwa bilele ngo bina okati ya mabongo na Dar es Salaam na Lobito mpai na bipai amema yango ye pa baki ete nasalaka mobembo na kendaki kino okati ngumba nakomaki kino libongo ya Dar es Salaam na zwaki bilelengo kasi bilelengo biike bikomi bisika byango te bizali wapi elembetelo motuna eyano byango bazuzi nde bato bazali na eyano nzoka na kati ya eyano ya bazuzi ezali kobimisa mokano mwa mokomo wa lelo moye biso baso tozwa kozila lolenge mami ate bosambisa bosalemaka soko basambeli ya bato baye bazwami na ino o maboko ma bazuzi na kosembo alingala malamu bazwami na ino pamba te baza bakangemi te etumbu ezali na ino te baza bakangemi te baza bato bazwami na ino na kozilaka mokano mwa bazuzi basambeli babango moto na moto alobaki kolandema moto waye na lolenge ya mosamo osalemaki bazuzi bayambaki maso na mobimba mwango tokomaki kino pena bileko bya zomi na libwa bya mpokwa esika ebalobaki toyoki ngambo iso lolenge basambeli balobi na bato baye bazwami na ino maboko maleta bango mpe basato balekaki balobaki ngambo ya bazuzi babaki toyambi yango tozwisika pole na kati ya likambo lie ya mikolo nkama linaka lya mokambi ekolo mikolo nkama po ete misala mia ndenge na ndenge misalema okati etando ya république démocratique du congo engumba mokonzi ezali bongo na komine tukumbai na mine mpe bituka biso na bosali yango basambeli babango balobaki kasi bango banso bazalaki be na esika yoko bazalaki kokwea
alobi akei amati apimbwe roko mpepo kasi bokiti boye akoy albete moto wangai na maimanso aide rokote pepe inosa aide rokote wale zeba sambeliti bato balobi bazuzi bakomi ngo kati ya mikanda kasi bazuzi pe bakeba kufunga buku tali mibeko koyeba bosolo koyeba lolenge ka likambolisi ngeko salemu nde likambolie bazuzi barobaki balakaki biso mokolo ya mine moleki ezaki miazomi na moko sanza ya motoba mobu moeto zali ete biso banso tokozonga awa mokolo mamposo ya tukumi bale de sanza e ya motoba nde yango biso banso tozwami awa tona kolanda mituna mizali miike bandeko bako tuna levi mbuto ako tuna motuna kasi bosi ya ete boyingeli bwa bilo soko boyingeli bokolanda manso mazali kokambema na bolembu bonso epai na Ibrahim Tsakala lolenge tozali na ye awa kati nesika mpona kotalisa biso lolenge kani makambo asengi kotambola na yango toyebi ete soko bilo ya bakambi bayingeli biso banso tokolanda mpe tokoyeba lolenge kani makambo bango mazali kotambola kasi bisika bozali nayebi ete RTNC ezali na bino elongo RTNC ezali kolakisa bino polele polele eza na nzela bilili lolenge bozali komona enzela maloba mabato bazali kolimbola na nkota itano yine ya ekolo mpe yoka bapaya ndenge makambo manso mazali koleka awa kati ya boloko nene e ya makala nayebi ete lelo ezala bandeko bazomi kati ya bituka biyema ndako masengeli ekotongama bazali kobenga mpo nzela lokole ya mondele mpona koyeba lolenge ka makambo akoleka lolenge bazuzi ya tribunal Gombe baye bazali na makambo maboko baye bazali na mpifo bazali na liloba mpo ya mokomo lelo nde bango bana tozali kozia kati na oesika mpona ntina koyeba malamu malamu ezala ndeko Sami Jamal akozila bazuzi soko tali etaleli wana ezali te moto akozila bazuzi bakoma kati na esika mpo ete mokano mopesama mokano mokopesama mozali bepai na bango balandi polele polele bayebi likambo na likambo ndenge ezalaka bayebi likambo na likambo ndenge esengelaka nde sika bango nde bato bazali na liloba bango nde bato bazali na makanisi mabopesi mpe mayemonso masengeli kasi na bosambisi boye bosalemaki oya eleko basambeli ba bango balobaki makambo maike omia zomi na moko sanza motoba ongambo ya ministere publike oza kota sekolo bango batalisaki na nsima botangi mikanda mimike mizali na mibeko kati yango balobi ete na moto ona abubi misolo ya leta misolo ya leta misengeli akokee na nzira kasi ekei nzira mosusu mpe na bitumbu ya mibu tuku mibale mpona kobuma misolo ya leta kasi na moto akotambola be osima kanyaka mpe na mizo mi na mitano ya etumbu mpe misala mikasi na nsima koloba yango nde zusi mokonzi na nkombo ya Piero Bakenge alobaki iona bilo ye mobimba tolandi toyoki kasi tokei tokozonga be awa biso banso mokolo mamposo mamposo ya tuku mibale mpona koyeba esika pito okokende mpe esika pito okosema mbele lolenge ya makanisi mpe makambo mwa masalemaki yo nzela ya basambe ba bango to mpe plaidoiri
Hello, ya moko mabengi sombele suka bisangate bobo suka bingwele ne maso masinge okoyana. Kasina yango. Na banjete tozela bino longo. Tozela bilo bayingela. Lokola basambeli ba ekolo ya biso Congo démocratique. Basambeli ma république bango wana bomona bilili. Bazali basili bazwi esika ya bango. Basambeli andeko Vital Kamerhe bango bana bazali basi ba Jessica ya bango basambeli ya Sami Jamal bazali wana basi ba Jessica ya bango pe moko mosambeli o akomi na ino ya Jano Muima azali wana a Jessica ya ye wana na bilili a Jessica wana azali na mosambeli ya Sami Jamal bazala kaba bale kasi kino na komona moko bongo kiti isa tumumoni pene pene kuna kiti wana kiti eye jie diakadi pe Maxime Andro kwa bako tali sabiso na bilili elakisa ite kiti ya bakambi bazuzi kiti ya bango yango wana epa wapi ndeko Piero bakenge nali mpingali ya emu bimba basengeli kufanda wana soko bango ba ingeri bafandi ngonga ebeti eko za langonga ya yambate kasi eko za langonga nde ya bofungoli bosambisi pote maso mabanda pote maso maleka malamu maleka malamu bongo procureur yepa komina note akokuma erogona bilo tango bakoya ndezali tango eye biso banso tokolanda sika oya zaline komeli kae miki yayo Oko moyo mobeko ndenge mobeko mozalaka. C'est dit que na pesa ngamba sana. Brazzaville, Pointe Noire, Lubumbashi, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Yoka Tango Malamu, Oyo Bisoto Yelipino. Bana lelo, tika komitungisa maka soki courant et kei bona okene kota la match et pas ba voisin, tope na bar moko songolo, yeba ke banda lelo, oza mobimba na telephone na yo, na nzela ya Bisa Media TV. Boto na nganini yo, Bisa Media TV, na telephone na yo, oza mobimba na toutes les chaînes capées du monde. Alors bien, ba chaîne yo sur Mokili. Oyo yo olinga ngotala oza na yango na chombo na yo eza na kati ya taxi eza na kati ya douche eza na makolo ata ozali kotambola okoki na yo kotala chaîne nyonso ya mokili oyo olingi soki olingi otala ba match ya Ligue des Champions soki olingi omona Messi omona Cristiano omona Mbappe omona Neymar soki olingi otala novelas ba série olingaka mingi ata pe olingi otala famille Kardashian Yebake oza mobimba na Bisa Media na telephone na yo okomi tungisa malisusu te ya kokimaka mbango kozonga noki na ndako po otala ata information na chombo na yo oza na toutes les chaînes du monde câblé na mbango mukie nalobi bien mukie makasi oza mobimba en live oyo ezoleka na TV na ndako yango mpe yo ozotala na telephone yo mpe mutu ozali na television ya wifi yebake oza mobimba po bakoki koinstale ndaku okosombaka ata mukolo moko te abonnement ya bavoisin wana donc na chombo na yo to mpe na televizion oyo ya wifi na ndaku oza mobimba na toutes les chaînes du monde câble s'il vous plaît soki olingi ozala na toutes les chaînes du monde câble na kati ya telefone to mpe chombo na yo mpe ngambi solo banimero oyo ntango okoya toko instalele yo nsima ya kotala bakoyoka elengi ya toutes les chaînes du monde câble na kati ya chombo na yo nde à la conservation de jugement. Donc tout ce qui est rendu comme jugement, c'est conservé par le greffier ou la greffière. Et il est présent, ces greffiers, à toutes les étapes d'une procédure. Le greffier ou la greffière garantit l'authenticité des décisions du jugement. Tout jugement rendu à son absence peut être annulé car il serait entaché d'un vice de procédure, d'un vice de forme, comme on le dit. Donc c'est pour dire que ce rôle est essentiel, c'est pratiquement l'archiviste même d'un procès.
Sa mission principale consiste également à transcrire, comme on vient de le dire tout à l'heure, les débats lors d'un procès, à dresser les procès verbaux et à rédiger les décisions du tribunal. Mais le greffier n'est pas seulement garant de la procédure en audience, il doit auparavant constituer les dossiers, enregistrer les affaires, rédiger, prévenir les parties de la date. Aussi la mémoire dans un procès, c'est le greffier qui prévient les parties de la date de l'audience. Et c'est le greffier qui conserve les pièces, les archives et les actes dont il peut délivrer des copies. Et il peut aussi jouer le rôle d'accueil, premier interlocuteur, première rencontre en pénétrant dans le palais de justice, dans un tribunal. C'est lui qui détient pratiquement le contenu d'un procès et fait part de cela au tribunal à chaque étape. C'est un métier qui nécessite d'abord le sens de contact, où il faut être méthodique et organisé, précis, d'une extrême rapidité des réactions et surtout dans l'écriture, parce que on a vu Madame la greffière nous rappeler pratiquement le mot tel que utilisé par les intervenants. C'est étonnant ça comme métier, s'il faut se mettre à retenir exactement ce que les présumés disent, mais aussi les différents avocats, les différentes parties. Il faut être vraiment attentif et suivre dans le détail ce qui est dit pour ne pas déformer certains propos, parce que en matière de justice, c'est les mots qui comptent, c'est la constance dans les idées, et les juges ont de l'éclairage en suivant tous ces cheminements. Ce qui a été dit lors du procès ou de l'audience précédente, c'était en quels termes, et maintenant le prévenu ou les avocats s'expriment de nouveau sur ces mêmes dossiers en quels termes. Et ça, on arrive à se faire une idée de la véracité des propos, de l'idée sur ce qui est dit d'une manière générale. Et là, c'est le rôle du greffier dans un procès, le greffier ou la greffière. Nous allons également tenter d'en savoir un peu plus sur le rôle des autres parties prenantes au procès, notamment le ministère public. Quel est son rôle dans un procès? Qu'est-ce qu'il fait? Et c'est lui, c'est ce magistrat qui fait son réquisitoire devant le tribunal, qui propose en quelque sorte une sentence à l'endroit des prévenus. Le ministère public, apparemment, c'est une expression par laquelle on désigne l'ensemble d'abord des magistrats qui, dans une juridiction, sont chargés de défendre les intérêts de la collectivité nationale. Et là, c'est bien souligné. On dit aussi les parquets. Les magistrats représentent également les parquets, les prolongements du parquet au niveau de la Cour de cassation et celui des cours d'appel. Le parquet est désigné par l'expression parquet général.